Basolola verite. Est ce que oyebi age oyo Koffi Olomide akomi nango? Age na age yaka na ba choc oyo mpe ekoki koya obloke. Oyebi age mopa mokonzi aza nango? Nga mpo nanga namona eza ekiri ya bato mo baluka Koffi akufa. Oh. Oui. Baluka Koffi akufa. Oui, aza mutu akosala AVC, tension ekokita, tension ekomata. Tala mpe age vi akomi nango ti ntango osala na sentiment. Tala mpe age Kester atika biso mpona bachoc. Kester emene atika biso mpona nini? Bachoc si akomi na maladie ya cœur. Ya tozanga Kester, tozanga Papa Wemba, tozanga mpe Koffi Olomide. Musique yango tokotikela banani? Bango eza ekiri ya bato moko boye oyo babenga ba homme sans cœur. Yebisanga, est ce que na Côte d'Ivoire, bachroniqueur ya Côte d'Ivoire bakosala meweibo? Peuple ivoirien esepelaka bango te. Tokendonga na Mali, bachroniqueur to bajournaliste ya Mali bakosangela vie na biso grand prêtre Salif Keita? Bo esalamaka te. Même gouvernement ekota. Tokei na Cameroun, Youssou N'Dour bakotraite boye na mboka na ye? Parce que awa Koffi, c'est le numéro 1. Basolola vérité. Bana Congo, bolanda nga. Baamoureux ya bonne musique, bafanatique te, baamoureux ya bonne musique, bolanda nga. Communauté africaine, bolanda. Fally abeti album eleki Abracadabra na batembo, tous les titres figurent à bonne position avec des baclip à danger. Fally abeta bango lokola bamange na ndenge mabe te. Aloba monganga ata forme mwana natikalaka na bord moko. Mabe te, na ndenge ya mabe te. Musique congolaise, oyebi moto atya guitare électrique musique congolaise? Docteur Nico Kese akotya synthé, Tabu Ley akotya drum, Fally aya kotya autotune. Tous les artistes de musique congolais baboyi apporter na musique congolais. Baboyi, babi c'est important te et c'est pour les amateurs. Soit azalaki champion, fallait tous les musiciens bandima. Non, autotune eya abi amona mpo baaméricain, ba bato baworld autotune ye nango atya imposo ya musique congolais. Babi eh, oyo instrument nino oyo ya bafuter ngai te. Nga aza profane naa du domaine ya musique te. Bango moko bata du domaine ya musique babi ke autotune eza mpona ba faux chanteur. Biso Basolola vérité. Ba 6 ans passé awa. 6 ans passé, donc bozalaki so nzala esali bino. Soki toyoki mokati, tozalaka na eloko te, tokendaka makolo, tozala na nzondo badeni lesi. Ngai na Ken toye plateau moko. So tembeno azali ya image, moto ayebi Ken lokola ngai te. Tolala esika moko, tolia na ye, tomela na ye pacho, tolia na ye, tolala, tomeli. To mama Olive apesi ye makambo, azwi jeep, azwi terre, lupangu na Mbinza. Nde pacho akima ye. Ngai na Ken Piana, ntango kope afali eye, tokendani ya Cité du Fleuve, ngai na ye. Afali ya nini? Ya Stade de Martyr? Karine azodémarre, Karine asala équipe nationale contre Fally. Oyebi seri wana te? Baya kozwa nga, Ken na Ken Piana, baya kozwa biso tosala guerre contre Karine Mokonzi. Moto ayebi Ken lokola nga aza te. Nalala na ye, nalamuka, omoni ademarake bo nga azongiselanga droit de réponse te. Nayebi ba an tout. Nalala na ye, nalamuka na ye, tosala émission na nzondo, tolonge nzondo, tomosala Direct TV. Tokendaka banda kitambo ntina ipene makolo, nga na Ken, aller retour, moi makasi. Tokendaka ta ba mopa bapesa biso mbongo. Moto ayebi Ken lokola nga oyo bafadi oyo baye koya. Basolola vérité. Basesa ndenge wana, futilité, antivaleur ya ndenge wana. Bino bosepela antivaleur, olobokela antivaleur ya bongo, mawa. Bosankisele bambongo, soit eza bino bata mbongo, bamema ye makilo wana nyonso ya drogue, bavide yango. Soki bolingi Manike, bozwa ye, botie mbongo aje, bokenda mpe na Suisse, baexpert, bamédecin baa kuna, bavide makila wana nyonso ya drogue, batransfuse makila mosusu ya sika. Mpo bata mbongo awa na Congo baosisa bana bango ya bombe bombe ndenge wana, bakende hôpital na Suisse, bavide makila tout, batie makila mosusu, ati komela bombe. Bino bolingi Manike, mais bolingi ye te. Bosangisa, bomeme na Suisse, yani ozwa traitement, botikisa bombe. Basolola vérité. Banda na botama na vie nanga, baboza mata jet privé na amemaka ye Fally na kati nana boduga epi badiata tomona bango. Fally moto amema ye. Donc aza kofinga, azocrée biloko moko po amilingisa baincompétent nde baka bongo. Mpe naye biloko moko, naocrée biloko moko boye mpo leader asepela na nga. Mosala na nga te, valoriser nga te, mais leader asepela. Mokozwi voyage, ese présente, bamemanga. Baincompétent na wana, baken Piana na bavali na baalexi Weti. Bongo banani naotanga kongo? Donc naye na nga boye, Wata asali yo rien, atumboli yo te, ayebi yo te, ana likambo na yo te. Obani noka ofinga Wata kaka dale. Faut cause mpe ezala ti oza masa na nga, toke kope moko, tosali, omeli nga lar, c'est normal nakotake. Wata ayebi yo te, Wata azokamwa. Donc bango baye kokamwisa nde bato. Neti soki Lueti wana, Kofi ayebi okende wana. Kofi na temps avant na raisonner to atala émission asalaka. Abangisa bino makasi. Omoni ngai napanzaka linyoko na ndi mosisa, nazoyebisa yo. Masolo la vérité. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. C'est ici que nous vous amenons. Dans le plus beau cadre jamais imaginé. De toute tendance, nos clients sont les plus privilégiés. Pour le touriste, vacancier, professionnel. Que ce soit pour le repos ou un passage dans la capitale de l'Afrique, Kinshasa, la Villa Del Pirlo Auberge met à votre disposition des chambres ordinaires, chambres exécutives, cuisine propre, spacieuse, luxueuse, bien meublée, afin de passer d'excellents séjours au sein de ces installations. Où que vous soyez, dans les quatre coins du monde, faites votre réservation sur tous nos canaux de communication, téléphone, site web ou sur notre page Facebook. La Villa Del Pirlo Auberge vous garantit une connexion Wi-Fi Internet et intranet haut débit. Villa Del Pirlo Auberge. Dormez luxueusement. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la coiffe Icoté. Hugues la Coiffe votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coiffe, l'homme qui coiffe la ville. Masolo la vérité. Très chers fidèles internautes, je suis tellement heureux de vous voir encore nombreux sur vos postes téléviseurs ainsi que vos iPads, vos téléphones, en train de suivre, de vous abonner davantage sur notre chaîne Solo la vérité. Moi, mon frère, bonjour. Ouais, bonjour mon frère. Bonne santé. Ouais, à merveille par la grâce de Dieu, le grand créateur, l'unique, le trop sur toute la terre. Je me porte à merveille. Oyebi chaîne oyo tozali so eza nini? Naoka nango olobi na annonce par rapport. Solo la vérité. Hein, solo la vérité. La vérité blesse, mais c'est la vérité. Est ce que oyebi ke no ah biso tolobaka vérité? Vérité bapakola yango maquillage te. Mais oyebi ke no na bacongolais, quand quelqu'un dit la vérité, ekomaka mabe. Malamu nakufa mpona vérité, malamu nakufa mpona vérité ke nakosa. Eza bo par rapport à moralité mpe ya mutu. Ya mutu mosusu aza na ba, nakoloba ndenge nini, aza na ba influence maligne na kati esprit na ye, akokosa na place aloba vérité, azokosa. Vérité sauvaka, vérité etikalaka vérité. Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, notre Sauveur, l'homme de Galilée, le chef des armées célestes, atikela biso kaka vérité. Vérité etikala vérité. Merci beaucoup. Avant d'intégrer tobanda vraiment na kati ya enchaînement ya baquestionnaire nanga, vraiment je tiens à dire bonjour à Junior Momba, 365 jours toujours propre, mon frère. Mbote na yo aussi kozali. Pesaka deux personnes avant tobanda émission. Bato na yo, deux personnes, bwaka bango mabanga avant tobanda. Wana ezalaka lokwa chauffement na oréchauffe. Directeur ya marketing Edi Dior et puis na Angelou Central, napesi no mbote. Merci beaucoup, Hugo Kaponda, le grand déclarant en direct de Congo Central. Comment évolution ya légende, légende ezokende ndenge nini? Eza kose comporter kitoko sur le marché des disques. Album eza kitoko, ozoka barythme des instruments musicaux, parce que Kofi arataka te. Arataka te, aza professeur ya musique, parce que ebele bana Quartier Latin bayebaka eloko te, alakisa bango comment chanter à la guitare. Bathématique eza kitoko, conception ya baclip omona bino moko, c'est si fort, c'est si important qu'on peut pas décrire, parce que Kofi, c'est un artiste qui fait toujours avec adresse et intelligence, avec adresse et compétence. Il trouve toujours le moyen de parvenir, d'obtenir un résultat positif. Tembeza te, arata te, grand maître, prophète, roi. Légende eza kitoko. Premier volume eza na terrain, boconsommer yango. Nzembo ya kitoko ezali, bokoyoka vraiment l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Définition ya musique wana, bana mibali bayembi. La reine star Cindy Le Cœur ya yebi na deuxième volume, bokoyoka, parce que tembe eza te. Kofi Olomide, boyoka baalbum lokola babracadabra, baaffaire d'état, boko baalbum lokola babor ezanga kombo. Kofi aza champagne na musique congolaise, mokonzi ya tchatcho, parce que ye asangana na bato te, parce que bango tu Congo mobimba, baartiste tu basangana liboke, batambola na nzela oyo Seigneur Rochero Tabule atrasaka. Bango tu bagangaka, batambola na fiesta, batambola na nzela Lwambo Makiadi atrasa na Odemba, parce que tous les musiciens congolais babetaka Odemba. Soki Odemba te, fiesta. Merci beaucoup. En tout cas, notre frère vient de faire une très belle entrée. Il nous explique comment est-ce que l'album Cher de Kofi Olomide ainsi que ses poulains des Quartiers latins, le Kofi Fine, Kofi Ed. En tout cas, l'album se comporte bien selon notre invité qui est la bouche autorisée de Kofi Olomide. Alors, vraiment, album Légende ezali qui s'est comporté totalement bien. Légende ya catégorie moko boyo baoyoka. Ba ministre, ba PDG, ba cadre, ba haut cadre, ba chef de l'État. Oyo misusu ebimaki le 24 décembre oyo, bamine moto baoyoka yango de 17 ans ntina se musique ya bajoue oyo ezalaka ebimi 6 mois, elimwa sur le marché discographique. Légende eza wana. Kofi Olomide, Kofi Olomide asalaka bachanson ya âme, bachanson etikalaka de génération za génération, baalbum oyo etikalaka par rapport bango babwakaka na bango yaka 6 mois, succès sili. Merci beaucoup. Notre frère vient de nous expliquer comment est-ce que l'album Légende se comporte. Selon lui, l'album se comporte totalement bien, de belles mélodies, de beaux textes, en tout cas thématique, sonorisation, ba qualité, ba clip hors du commun. Merci vraiment. Mon frère, nous le savons, toi et moi actuellement, comment est-ce que musique na biso ezali ko évoluer. Leur tube ebimi et surtout ba chanson, ba CD ezalaka lisusu te. Ekomi plus ba plateforme ya vente, ya téléchargement. Nzembo nini ya Kofi Olomide déjà esali 1 million de vues? Samuel Eto. Ok, 1 million de vues. Eh, mama na chanson Samuel Eto. D'accord, eza mama na chanson, na tout esali déjà 1 million. Nabi Samuel Eto. Esali déjà 1 million de vues. Est ce que biso na bino tobata YouTube, oyeba yango, oyebi YouTube yaka chaîne commerciale lokola bachaîne nyonso. Oyebi ke baabonné basombaka, baabonné atuni yo oyo basombaka bavue, bavue basombaka. Oyebi, toyebi biso tout. Okoti lettre na YouTube, otindi mbongo, basombaka bavue. Biso toka na terrain, musique toyoka yango na terrain. Efe naye na bar, nayoki, nayoka Samuel Eto, nake na boîte de nuit, nayoka. Bolandaka bavue wana te, basombaka. N'échappe pas à ma question. Natuni yo kaka. Samuel Eto'o olobi esali combien de vues déjà na Débordement. Débordement. Ba chiffre combien? Vérifier. Ok, merci beaucoup. Mon frère lobi to vérifier ngana bino vraiment to vérifier. Djubek, ozalaki na tendance mosusu. Qu'est-ce qui t'a motivé? C'est quoi ta conviction qui t'a convaincu pour directement opesi position directement pas Koffi Olomide, ozo défendre Koffi Olomide? Pourquoi? C'est quoi la motivation? Nazalaka na souci ya makasi parce que nazali pembeni ya leader moko aza grand, aza danger. Nazali porte parole ya King Kester Emene ya Kuamambo, son âme repose en paix. Ngai na Popoli Popa Tuziana totravaille na vie 10 mi fallait 10 mi ebima, ebimaki te. Vie atiki biso, mon vieux King Kester Emeneya, ton âme repose en paix. Vie atikelanga liloba moko, alobi: "De Jubek frappe encore, oza na étoile moko boye ya kolobela baartiste musicien congolais." Ata lelo naza te, gérant lama Dieu lobelaka baartiste musicien congolais ya télévision. Sikoyo natali na baartiste musicien congolais oyo aza grand, oyo aza grand selon nga, oyo banda azali mwana moke, lorsque moi et mes amis d'enfants tozwaki kobeta babale, j'ai adoré Koffi Olomide, j'aimais Koffi Olomide, j'aimais Papa Wemba, j'aimais King Kester Emene. Natali siko Kester aza te, Papa Wemba ne plus, nde nabi te nase décidé nalobela Quadra Kouama parce que bango tout baba petit, baba bébé na poids na nga na kilo, nde nalobela baartiste, nde nabundela baleader foko ya Quadra, bango tout namona bana mike. Baartiste congolais musicien tout selon nga, ça n'engage que moi, namona bana mike, bakilo te, parce que Kester azali professeur ya musique, Papa Wemba professeur ya musique, eza université Quartier Latin International, donc école ya musique ilo professeur King Kester Emeneya, professeur Koffi Olomide, mopao mokonzi aopesa cours, abimisi bagénération bagénération. Na te abi te fona aza pemi ya vieux Quadra yango na souci wana. Ntango namoni vieux trop c'est trop, baofinga vieux trop, mbala moko nazwi décision. Banda lelo oyo bato telemela Koffi na mopao mokonzi, akutana nanga mobimba nanga moko te, toekiri oyo tosepeli te. Omoni to bakangi Lumumba, Lumumba ese compagnon, Lumumba babomi ye na Katanga, bacompagnon na mosusu bakimaka. Eza na bato basepelaka te, baméditaka vengeance ya Lumumba ndenge baosa traité Koffi Olomide. Biso toza ebele, tosepela te na ye na nga moko, toza équipe mobimba, équipe mo forte, bango équipe na bango kan wana ndimi te bakoka biso. Merci beaucoup. En tout cas, notre frère a donné c'est quoi eloko oyo esalaki ete ayeba kokota na kati ya Quartier Latin à défendre Koffi Olomide. Selon lui, alobi ke non, Koffi Olomide aza mayele, ye nazwi baconviction. Il y a pas quelques heures awa, Koffi Olomide vient de publier une courte vidéo en disant que personne parle à mal à sa fille Didi Stone. Toyebi mopepe oyo ezoleka na kati ya foyer ya président. Je sais bien, je ne peux pas parler vraiment de sa vie privée, mais comme atiaki yango na internet, moi je parle que par rapport ya vidéo wana oyo asalaki, parce que nga nalobelaka vie privée ya bato te, je parle ya vie artistique na ye. Apekisi bato balobela nkombo ya mwana na ye, baloba mabe ya mwana na ye. Abandaki lisusu apekisa, avant nano aloba asala video wana, apekisaki lisusu bajournaliste, quelques chroniqueurs et journalistes batanga nkombo na ye. Analyse nini okosala par rapport ya video wana au président Koffi Olomide, président na yo Koffi Olomide asali? Baza baincompétent, nayebi te. Bawana bachronifoiti wana, soki baza na maîtrise ya déontologie journalistique. Déontologie elobi nini? Un journaliste azalaka na ami te. Un journaliste aza église, une église qui est située au milieu du village. Un journaliste ne peut pas avoir de parti pris pour ou contre. Mais oyo bango bazosala, balongwe na casquette na bango, balongoli casquette bango journalistique, bango jouer rôle baporte parole, bango baporte parole ya baleader. Et puis ocritique eza mabe te, okocritique mutu, okosala mutu remarque, okosala mutu suggestion, mais zala na limite sur le plan artistique. Mais bango bafranchi bafrontière, bokoti ntina vie privée ya mutu. Et puis bino bajournaliste, journaliste akosaka te, aza mutu ya vérité. Bozo calomnier mutu. Mopao mokonzi ano, mopao na alebi bango, tous les journalistes wana apesa interdiction ya nkombo na ye. Alebi bango na mayele, atangisa bango, atangi na poto. Atangisa bango tu wana. Alexis we. Licencié ya poto na Kinshasa bakokani. Koffi aza mayele makasi, bongo aganya baleader presque mingi te na ndenge mabe te. Koffi aganya baleader ebele, à part Tabu Ley na Franco Lwambo Makiadi, bao tu batikali. Koffi aganya bango sur tous les plans na ndenge mabe te. Koffi atanga na Bordeaux te, toyoka histoire, toyaka bana mike, Papa Wemba na Kester Emeneya bazali bamusicien. Koffi atangaka na poto, ayaka bavacance, akomelaka bango banzembo, aa na don nano, a parolier. Mpo ozala parolier, ça faut ozala na sagesse moko boye. Akomi nzembo nzembo oye okoma nzembo opesa Papa Wemba, Papa Wemba ayemba yango e recolte pe succès. Ozala ozala na nzembo koma opesa Kester Emene ya Kwamambo, ye moko azobenga naza professeur ya universite ya Sorbonne. Kester pe ayemba nzembo no siko Koffi à l'epoque andako il écrivait. Il écrivait apesi bayembi pe recolte succès. Donc Koffi aza danger. Atangi na poto okobela nga okozala licencié a soki oke na France o présenter diplôme na licence bako accepter yo. Akozongisa yo mosusu na niveau ya D6. Mundele akoboya. Mundele akoboya. Ya ba wana tout Koffi aleki wana na mayele. A corrigea ba journalistes ebele pe na plateau tomonaka. O Koffi asibisa ba journalistes touche na plateau a corrigeaka nde bango parce que aza mayele makasi. Et puis abotama surdoué. Merci beaucoup. Video wana après kobimisa l'heure atangi kombo mwana ne Didi Stone na minute ya kotanga Didi Stone a poste photo moko boye ya mutu atie boye na biso nioso oyo toyebi signe wana elingi olakisa ou soit tu as un problème ya mutu oza na problème moko boye kaka l'heure papa na publier video wana ye pe directement après quelques heures ye pe atie a poste statut wana na story ne na Instagram ça signifie quoi? Entre papa na mwana nga nako kota te. Baza na lien ya sang oyo ezo lier bango mibale. Baza na lien spirituel ezo lier bango mibale ti na ba ancêtre na bango. Nazo suka kaka na makambo mosusu wana papa na mwana. Bako bebana sikoyo bango si sikoyo. Enfant prodige akendaka esukaka ndenge nini? Papa ayambi mwana, azui bague alatisi ye, a organiser un grand festin na occasion ya mwana oyo akendaka. Papa na mwana bakotaka te na se limiter. Ndenge ba chronifuati wana bakokota, bango bakota nga nakota ndenge asuki wana. Mais un grand problème aussi oyo inquietaki ba internautes ebele, on en a vu kaka Didi Stone a postaki atie voiture moko boye Mercedes oyo Koffi Olomide asombelaki ye son père, a posta yango boye baza na mwa ba, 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 ba je dirais le guerre la guerre froide entre papa na mama, famille et papa na mwana, mwa ba, ba nungu nungu moko boye eza na se ya bango. L'heure atie voiture wana internaute moko balobi zongisa pe mutuka ya papa na yo Mercedes wana oyo asombela ye. Ye mbala moko Didi Stone ayo repondre na se alobi na mutuka oyo nga na bakisaki 40.000 euros Koffi Olomide oyo ba bengaka boss ya mboka po asala mwana ne cadeau il faut abakisa mbo mwana na ye moko abakisa lisusu mbongo ya lokola nga nalinga ah naolinga nasombela yo tshombo ya Djubek mais bakisa mwa 100 $ eza ya solo ou bien eza lokuta? Nga aza chretien na se referaka na nga na bible Nzambe alobi boye enfant Mwana tosa papa na yo na maman na yo pour vivre longtemps heureux sur la terre sans beaucoup de difficultes. Le createur ne te charge pas de juger ton père ou ta mère to osala ye ba remontrances là tu cherches toi meme la colère de Dieu sur ta propre tete. Oyo nga nayebi yango wana. C'est-à-dire tu condamnes le comportement ya mwana. Enfant, honore ton père et ta mère quel que soit leur defaut. Pour que tu vives longtemps heureux sur la terre sans beaucoup de difficultes. Wana tanga wana bible ti na na bloka na mutu. Merci. Okopesa biso passage nango? Te passage ya bosani. Ok merci chretien atangaka bible te mais akanga kaka oyo ezali maloba. Merci beaucoup mon frère tozo evoluer malamu vraiment. Natangaka bible makasi tous les récits bibliques nayebi yango mais ba versets nde compliquaka. Ok. Banda Genèse ti na Apocalypse tous les récits bibliques nayebi yango. Ok. Ba passage mosusu ekozala mais ekokima mosusu Exode 3 4 mais ezali. Natangaka, je lis beaucoup, je suis un grand lecteur, je lis beaucoup. Merci beaucoup très cher fidèle abonne notre frère azo ko evoluer na biso vraiment malembe ndenge azali ko pesa ba reponse na ba question oyo botindaki ngai na poser parce que azali l'un des grands analystes azalaki epa Kester Emeneya toyebi ye Djubek lelo a se decider a travailler na Koffi Olomide ndenge ozo travailler na Koffi Olomide boye esika oyo nalobaka tokoti na seance na biso oyo ezalaka verite awa tokosaka te na seance oyo tokoti tolobaka kaka verite et par là j'en profite ya kopesa mbote na Guy Basket mokonzi ya deux continents makambo ya voyage esimbami vraiment na maboko na ye Guy Basket mokonzi ya deux continents mon frère ça te fait comment quand tu vois un troupe de journalistes Bazo leka bazo citer kombo ya Koffi. Koffi Olomide apekisi Ken Mpiana, Alexis Wetchi, Mbuta Likasu ainsi de suite ba citer ba kombo na ye te. Mais le meme personne baye kozonga lisusu balobi que non alobi batanga kombo ya Koffi te mais kombo ya Antoine bakotanga. Nous le savons tous le nom Antoine c'est le nom ya Koffi Olomide. C'est quoi l'analyse oko porter sur yango mon frère? Est-ce que oyebi age oyo Koffi Olomide akomi nango? Age na age eyaka na ba choc oyo pe ekoki koya o bloquer oyebi age Mopao Mokonzi aza nango? Nga po na nga namona eza ecurie ya batu moko baluka Koffi akufa. Oh. Oui. Baluka Koffi akufa. Oui, aza mutu akosala AVC, tension ekokita, tension ekomata. Tala mpe âge vi akomi nango ti ntango osala na sentiment. Tala mpe âge, tala âge vi akomi nango. Eza âge moko vi akoka so bachoc te. Kester atiki biso mpona bachoc, eh? Kester emene atika biso mpona nini? Bachoc si akomi na maladie ya cœur. Donc tozanga Kester, tozanga Papa Wemba, tozanga mpe Koffi Olomide. Musique yango tokotikela banani? Baomotya Koffi Olomide bana le. Te, ndenge bazokendele elasa menenge non. Omoni bitumba eutaka na molili, euti na invisible na visible. Bango eza ekiri ya bato moko boye oyo babenga ba homme sans cœur, ouais. Et puis si bana bacœur, bana bacœur ya pierre, bana cœur ya chair te. Comportement na yango vis-à-vis ya Koffi Olomide, yebisanga, est ce que na Côte d'Ivoire, bachroniqueur ya Côte d'Ivoire bakosala meweibo? Peuple ivoirien esepela na bango te. Tokendonga na Mali, bachroniqueur to bajournaliste ya Mali bakosangela vie na biso grand prêtre Salif Keita bo? Esalamaka te. Même gouvernement ekota. Tokei na Cameroun, Youssou N'Dour bakotraite boye na mboka na ye, parce que awa Koffi, c'est le numéro 1. Si babi ke na baartiste ya musicien. Obi nini? Koffi, c'est numéro 1. Koffi numéro 1? Oui, le plus avisé, le plus réputé, le plus titré. Koffi numéro 1? Oui. Tokei non ya malembe. Ah non, na décollé te, tokende sisa mambo oloba. Le plus avisé, le plus réputé, le plus titré, c'est Koffi Olomide, numéro 1. Yebisanga, Koffi azosubir na RDC, soit disant ekiri ya bajournaliste basangani contre Koffi Olomide. Koffi ana problème na bango te. Azwa mwasi ya mutu te, ana nyongo ya mutu te, adefa eloko ya mutu te. Naniokola mpe à l'époque bamusicien, bato omona propose lar, abendi bango wana, eza baretombées te ya le passé na ye. Natikala. La Bible nous dit: l'homme moissonnera ce qu'il aura. Na Bible. Zongiselanga nanu: l'homme moissonnera ce qu'il aura. L'homme moissonnera ce qu'il aura semé, voilà. Eza biblique, mais bandanga nabotami na mboka oyo Congo, natikali komona époque moko te musique congolaise eza koévolue sans polémique, mais polémique moko loyale. Naleki oyo na car, ndenge namona viera: où est-ce que vous habitez? Bon Machela, moi j'habite à Montfleury. Eza normal, guerre etambolaka bongo. Ah, via ye na Hummer, via na Mercedes 600, via ye na V12, ete ndula etambolaka bongo. Via alati teni moko boye, tomoni J3, batia squelette na mokongo na brakada. Etambolaka bongo, eza bavie privé te, eza bavie privé te. Oza ko rond point, oza bovoyageaka te. Zaiko bosuka kaka na rond point kipoase. Zaiko ebeta, azwi 15 ans bavoyageaka te. Antoine Misisa aboti bana baimpoli, viva la muzika tili ya tata Zaiko. Famille ya deuil contre Zaiko, langalanga kubula, eh, toyoto guerre normale, c'est normal, eza guerre. El Paris contre Wenge 4x4. Lwambo Makiadi azalaka na guerre contre papa Lutu, Seigneur Rosiro Tabulei. JB na Wera to bakabwana, guerre entre Wenge BCBG, Wenge Maison. Suka siki le plan artistique esuka na babien matériel, esuka ya te. Oyo alelo kokota ti msu na foyer ya mutu te wana. Natikala wana, namoni yango te na mboka oyo. Nayebi ke époque nyonso art na RDC, musique etambolaka na polémique, même politique etambola na polémique, opposition na majorité. Tomona papa na biso, nani, papa na biso Tshisekedi le père, ntango le feu papa maréchal akufelaka mwana, tokamwa. Tomona papa Tshisekedi akenda korendre papa Mobutu, tomona yango na badocumentaire, biso bana bana mike. C'est ça. Mais ntango bomi koluka keno bokoma kota ntina vie privée ya mutu, kocalomnier mutu, c'est-à-dire okoseli mutu makambo ya lokuta, c'est la calomnie. Wana ekomi mabe, ezalaka te. Mais polémique, c'est normal. Kozwa misia, bato azwa misia Wazekwa ya Koffi. Soki eloko mona remarque, soki Koffi asali likambo malamu na RDC, bokiti volume na 1. So osali likambo mabe, omati na 1. Aza humain, nyonso na badéfaut, na baqualité. Sur cette terre des hommes, mutu tout aza na baqualité, na badéfaut. C'est une façon justement ya kosenga bando te nde baleki oyo ti batelemi bakende. Nasenga bando, nasenga songa mbele, babetaka likofi te. Omoni nga nde naye boye, nazanga moko te. Toza kiri. Mobimba nga na ye moto ya liboso. Bosali mpe lisusu Tosali maisha. Te, tozalaka banda kala na internet, totalamaka mpe fort, toa danger. Nde naoleka bomonda te, babike de Jubek frappe encore, guerrier combattant, mutu agiraka na 45 bokaso nga lipinga nazwa biso. Oui, nazwa biso lipinga, basoda bake etumba, bakatanga kamo 100% sta lokuma batetela ono tete koko ya Lumumba. Nazwa biso nanga moko te, badouble Rolex mbanga na mbanga, baza baanalyseur, baza toza ebele. Tota nde bango bo to bapeti ya Rambo to na ye nde nanu nga na ye. Oh, tozali bo Rambo na bato te, totya bango ma eh, nga alembaka bitumba te. Nga bitumba na nga na pola yango na kao, obeti nga kao, nazika kolamuka na nsima bi akwaki kao ka adversaire sa akendaki na bando mpe na bandonaka te. Ata prise ekangi nga malamu na perdre connaissance, bapesi victoire na lamu ya bopoli. Naza na bango, naza na bango. Merci beaucoup. Awa olobi le jeune ezali ko se comporter bien, mon frère oyo azali. Toloba eloko moko awa. Omoni nga nayebi soki no nauta na Victoria, naza pire petit ya Kester. Natambo na Kester obi naza na age nini? Naza na 18 ans, nayebi nyonso ya musique koleka bango nyonso wana. Bato otanga bakombo, soki natuni ye Pepe Kala kufa na nde nini, bango tu wana moto ayebi data ya te. Giga concert ezaka na nde nini, bango tu nde baya kotya makele, bayebi miziki te. Soki natuni bango mega concert eza na nde nini, prestation na prestation moto ya liboso mpo topanzana, événement nini esalama wana, bayebi eloko te. Soki natuni maison mère esalama na neni, nayebi te. Je te dis la vérité. Soki natuni Wata akota ndenge na maison mère, ayebi te. Nga bani mona musique lelo te. Soki natuni nous africain na francophonie aka na nde nini, orchestre akweyaka na podium, ayebi te. Nga sikoyo naka dans monde ya musique, nayebi musique bien, nayebi na baleader oyo bakubisa ndenge bayaka na quartier la te, ndenge ayaka. Je te dis la vérité. Tokoma wana maleme maleme. Awa oganga légende, légende. Alexis Weti asali analyse na ye epa confrère na ngai oyo ezali Shadrack. Alobi ke non, vie na age akomi nango, na ndenge apesa biso baalbum ebele, vie akomi na age ya retraite. Légende mbwa ya album eyebeta te, vie il faut apema. Jublek légende, yo moko ozokumisa yango awa, balobi ke non, vie il faut apema. Aza moto ya liboma, fo bameme na CNPP. Olobi nini? Aza moto ya liboma, fo bameme na CNPP. Lwambo nani ve na biso nani papa oyo ndakufi na age nini? Musicien même na 100 ans okosala musique. Totauta ba We Are the World, bagrand prêtre ya monde ya musique ya monde basangani, tomona bakoko ya kala, we are the we koko ayo bavi akoli na musique, vi akoli. Salif Keita na age te, Manu Dibango akufa na Jacob de Varier na ye so bayebama miziki te. Bango nyonso basangana, babanda baflatter, baza wana bazoflatter, bazoflatter leader na bango, azotinda bango. Oh, Jacob de Varier. Vérité, les gens nango mpe eza tantôt tantôt te. Tantôt ndenge nini? Les gens ezobeta tantôt tantôt ndenge nini? Ozwa na batiktok. Na mabe te, na ndenge mpena mabe te. Est ce que Fally, monde entier bolanda nga, de Jubek parle mbanga na mbanga international, Fally na carrière musicale na ye, na nombre baalbum oyo abeti, bana Congo bolanda nga, baamoureux ya bonne musique, bafanatique te, baamoureux ya bonne musique bolanda nga, communauté africaine bolanda, Fally abeti album eleki Abracadabra na banzembo, tous les titres figurent à bonne position avec des baclip à danger. Fally abeta bango lokola bamagie, na ndenge mabe te. Aloba monganga ata forme mwana natikalaka na bord moko. Mabe te, na ndenge ya mabe te. Donc bondima mpe bato, ce sont des albums oyo ezobeta, mais bango mpe baza bato baza na kati ya kini, batali, balobi ke non, par rapport ya foutete musique congolaise. Oyebi moto atya guitare électrique na musique congolaise? Vekest. Docteur Nico. Docteur Nico, ok, c'est une information. Kese akotya synthé, Tabu Ley akotya drum, Fally aya kotya autotune. Tous les artistes de musique congolais baboyi apporter na musique congolaise, baboyi, babi c'est important te et c'est pour les amateurs. So azalaki champion, fallait tous les musiciens bandima non, autotune eya. Abi amona mpo baaméricain pa bato baworld autotune ye nango atya imposo ya musique congolaise, babi eh, oyo instrument nini oyo ya bafouter, biso oyembaka na guitare na micro. Autotune wana kaka, autotune wana eyembi formule 7, ezobeta légende ya titre moko boye oyo bapeseli kutu Kofi kombo na Bukondonozo. Nalobi boye, ngai te, ngai aza profane naa du domaine ya musique te. Bango moko bata du domaine ya musique babi ke autotune eza mpona ba faux chanteur, biso obetaka na guitare, notre culture c'est la rumba. Rumba eza guitare accompagnement, guitare basse, guitare solo, mi solo, synthé. Musique congolaise, instrument namona drum, mbunda, autotune, na bana bafute biso voix. Te, par rapport ya voix, Formule 7 ezobeta, légende aose mesurer te, amela pema. Alexis, namona napesi Alexis Weti raison, hein. Kofi aza mutu oyo arataka te, atikala mpe korate jamais. Siko mabe nde yango wana, so bato bakomoloba vérité, bino bozokumisa kaka. Est ce que ya solo vraiment légende ezobeta? Ezobeta te. Par rapport ya Partout les gens bongo soki na fe na bar, nzembo nini asenga mbala moko? Ah, naoleka, ah, nalingaka nzembo. Kosengaka nde kosenga na place ebeta yo okuta. Soki mpe nazoleka, naoki ah, chef ene mokonzi, totya baza, tomela ata moko ya malili. Ah, légende ezobeta son. Biso kaka musique ya makelele te, son. Koffi Olomide aleki baartiste musicien congolais tout na son. Azwa mayele na tanga na Bordeaux. Na Bordeaux kuna asala économie, asala musique. Na ba 93 kuna bozoka Kofi bason obimi e ba 2003 oka bason obimisa ba 2003, bolo ba 2023. Ah, son, qualité, image, clip, alakisi bamusicien congolais, alakisi bango Bercy, Olympia, Zénith, bayebaka yango te. Alakisi bango leader faut ozala charismatique, leader faut vanda na quartier résidentiel, parce que eyaki oyo wa leader wa danger, mais tovanda noka na Matonge, tobimi no boye, tozongi no wana oka na Kitambo, okoti Lwadi, obimi Banana, mais leader oza no leader, tozotelengana nano na babandal. Kofi moto ayeke no leader faut vanda na quartier résidentiel. Bandal wana Wenge mte ekimisa ye wana. Yango ozoloba keno nini? Wenge mte ekimisa à l'époque. Wenge ekimisa Kofi Olomide. Oui, Wenge ekimisa Kofi Olomide na Bandal à l'époque. Ntango Kofi abetaka Bercy, Wenge eyebaka Bercy. Ntango Kofi abeti Zénith, Wenge ebetaka Zénith. Kolobisa wana talo bake tous les musiciens congolais, Kofi moto alakisi bango Bercy, Olympia, tous les musiciens congolais. Naza clair, Kofi moto alakisi bango osala clip ya bien, clip ezala cher, ya kano, ya elengi. Kofi moto alakisi bango bobetaka concert mpe baprésident bayaka, baministre bayaka, baPDG bayaka, bobetaka na VIP. Kofi Olomide moto alakisi bango na babango tala babango. Nalongoli mutu nazo babango yaka na car ya danger, yaka boye, vanda quartier résidentiel, ozwa mopepe ya bien. Kofi Olomide. Merci mon frère, olobi. Baévénement ebele bato balobaka te. Bato ya minene bakweya awa na piscine na Grand Hôtel, autour de la piscine. Eh, Kofi yango ozozwa ye théâtre oyo nini? Ezalaki manque espace, espace ezalaki mokie. Débordement, coût ya billet ezalaki combien? Combien? Na bango to wana abeta Grand Hôtel koleka Kofi Olomide aza te. Grand Hôtel de Kinshasa, coût élevé koleka Kofi aza te. Pour ton information, Fally Ipupa auti obeta concert moko na Guinée, aobeta concert moko na Guinée Conakry. Place standard eza 140 $, place euro 140 €, place VIP eza 290 €. Je ne sais pas si tu es informé à ça. Na mboka bapaya. Pour votre olinga elobamaka te. Pour votre information, Fally Ipupa otobeta na Angola, stade ya 60 000 places, asali 15 000 places. Mbula. Porte pole na maboko kota wana, bolobelaki yango te. Ekiri wana mpe fa balobela te, ba bajournaliste investigation te. Autobeta na Angola, porte polele, bokota 60 000 places, bato bakoti 15 000 places. Bato baboya bi tozozela mokolo mopa oya obeta to elokota. Merci beaucoup mon frère. Oyoka nzembo moko ya Fally: otiele ngai wapi, nakomi ndeti tio motema na Bukodonozor, oyekoli yango wapi, oyekoli yango wapi? Sikoyo nkombo wana Kofi aboyi babenga nkombo na ye, sikoyo bazwi basurnomme nkombo wana na Bukodonozor. Nakoloba boye, nazoseka bato nyonso na monde entier bazoba Nabucodonosor, ezalaka te. Ezala te na ndenge? Baroi Babilo baleka kuna, roi Cyrus, roi Darius oyo abwaka Daniel dans la fosse au lion, Cyrus roi baperse, roi Belchassar. Oh, les écritures sur la muraille. Mène, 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 tekel, tekel, parsin. J'ai compté les jours de ta royauté, j'ai mis fin. Tu étais pesé par la balance, je te trouve sans valeur. Aujourd'hui, ton royaume est déjà été divisé, donné aux Perses, aux Mèdes. Les écritures, mène, mène, tekel, tekel. Voilà Belchassar, mwana Nebuchadnezzar. Nabucodonosor ezalaka te. Eza nini? Nebuchadnezzar. Nebukadnezar. Ouais. Donc c'est-à-dire Fally Ipupa acommettre gaffe. Makasi. Ya solo wana. Babylone. Fallait commettre gaffe. Même pasteur omona, namoni pasteur mobimba azoba Nabucodonosor, ezalaka te. Surtout Denis Lessie nde olobi, pasteur Denis Lessie nde vraiment nde azokomisa kombo wana makasi. Un pasteur oyebi tous les récits bibliques, kobanda Genèse ti na Apocalypse, mais oza koloba Nabucodonosor ezalaka te. Eloko akomo na nga ya mboka omombo, soki batraduire yango na français, ezaka omombo. Kombo na nga peut-être Njadi, otraduire yango na monoko nyo, eya kaka Njadi. Eya Nebukadnezar oyo abwaka Shadrach, Meshach, Abednego na moto, dans une fournaise ardente, dans le four de feu ardent. Roi Nebuchadnezzar, vous les scientifiques, allez vérifier. Soki elaki Ferre wana, mais les belles poissons, les plumes d'or, c'est une erreur grave. Mutu to azoba Nabucodonosor, baoseka ye. Wana rapport atangi ya bapesi yango nkombo, basurnommé Kofi yango, bomoni yango erreur. Bongo ye moko azalaki na bacollaborateur na ye, bamonaki erreur wana te. Ye omoni yango erreur. Allez vérifier, bopesanga raison. Roi Nebuchadnezzar, pas roi Nabucodonosor, ezalaka te. Me bolobi na lingala, lingala te, comme Nebuchadnezzar, roi Nebuchadnezzar, Nabucodonosor ezalaka te. Merci beaucoup, très cher fidèle abonné. Kama batata mibima miso babenga oyo je suis journaliste. Ebele batata mikolo boyo, pasteur kutu, homme de Dieu, otangaka histoire ya Daniel, le livre de Daniel, oyebi histoire ya roi Nebuchadnezzar te, azoba Nabucodonosor. Omo te aza ventre, eza ekiri ya baventurier, bata théâtre. Banani wana? Bata maboke oyo bamibengaka bajournaliste oyo bazolinga lelo biso tozanga Kofi na RDC. Mais omoni souffle de vie ya Kofi Olomide. Baolinga te bazanga ye. Est ce que oyebi te keno bango mpe wana ndeti Ken Piana azalaki vraiment boye epa Kofi, bavalita, mais Kofi apesa bango na bajournaliste nyonso tu oyo ezali ya internet. Eza na journaliste moko te oyo Kofi vraiment apesa bainterview. Te, atika kozala jamais. Bazalaka baanti Kofi. Moi, mutu mosusu aye pembeni, aye chargé d'une mission plus ou moins secrète, aza émissaire, azokoza okola mingi, nzoka aza ennemi vie ya moto abongo moto asalita ndenge ya mbindo bongo pembeni ya quadre. Ah, non, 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 ça je ne t'autorise pas, mon frère. Je ne t'autorise pas, nous sommes à la télé. Mentalité ba riche te, otambola na jeep. Il faut pas insulter, il faut pas insulter, franchement, mon frère. Yango bongo. Ok, non, tofinga te, toloba, ndenge olobi que non, polémique normale. Moi, vraiment, je ne t'autorise pas d'insulter sur mon plateau, mon frère. Omoni biloko wana esalaka bien te. Koloba vérité eza bien, mais kofinga eza bien te. Salite yako injure te. Eza qualification moko ya mabe. Bakoki kocaractériser yo, baqualifie yo que tu es sale. Donc Ken Mpiana aza sale? Oui. Pourquoi? Mafuta ezoboka kota na nzoto ya mutu nyonso. Omona mondo mafuta ya kopakola, lait de beauté elembisaka, epesaka poso sembesembe. Mais yo na poso ya nzoto, mafuta oyeboya kokota, ozotambola na mutuka na yo, bapesi yo mozala mentalité ya bariche te, okiti na mutuka, obosi ya kokanga portière. Oh, donc tu reconnais mpe Ken Mpiana aza riche, hein? Alobaka riche, abonga, akoma véhicule. Na minute oyo aza na poto, ake na bana. Aza riche ya bavali tambwe, aza riche ya baoyo wana nani, baalexis Lwechi, soki Wechi aza riche te, to bataka bagrand ngolo na omona ye te. Otanga kombo Alexis, ayaka mabe. Alexis ayaka mabe, obange te. Omoni Ken, soki nzala esali biso, Dieu m'a parlé, ngai Pacho RFI, Ken makolo makolo, mofleri mofleri tipa vie Rambo, tokovanda wana, Rambo asola na bato de 10 heures via ma 17 heures, akabe biso 200 €, tokolia malewa, tomeli babière oyo etikali, totie na bapoche. Nga Dizube nalobi yango, soki nakosi, je mets ma main à couper. Nzambe éternel alongola aoteka souffle de vie. Donc ngai Pacho RFI, Ken Piana. Donc yo zila nano, malembe malembe, vraiment oyo eza toloba vérité. Pacho RFI azali awa, aotala Ken Piana, tes bons séjours en Europe, là où tu te retrouves actuellement. Donc à l'époque ezalaki wa, c'était à quelle année? Kala mingi te awa, nakoba ba 6 ans passé awa. 6 ans passé, donc bozalaki so nzala esali bino. Soki toyoki mokati, tozalaka na eloko te, tokendaka makolo, tosala nzondo ba Denis Lesi. Ngai na Ken toye plateau moko, soki tembe na osali ya image, moto ayebi Ken lokola ngai te. Tolala esika moko, tolia na ye, tomela na ye. Pacho, tolia na ye, tolala, tomeli. To mama Olive apesi ye makambo, azwi jeep, azwi terre, lupangu na Mbinza. Nde Pacho akima ye. Ngai na Ken Piana, ntango cope afali eye, tokendani ya Cité du Fleuve, ngai na ye. Cope afali ya nini? Ya Stade de Martyr? Karine azodémarre, Karine asala équipe nationale contre Fali. Oyebi seru wana te, baya kozwa nga Ken na Ken Piana, baya kozwa biso tosala guerre contre Karine Mokonzi. Bato afali te. Donc bato afali baproposa bino, yo na Ken Piana, boyo osala guerre. Mais il y a des images na kano rapide, tokende kote Fali asala bamba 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 pa pa pa. Toyaki soki toki moka te. Biso bana kitambo. Pacho Bandal. So kachi ba makele pa Pacho. Ngana Ken kitambo. Nga to aveni mona Mosaka. Mosaka Blanchard. Wa maison ya BCBG. Toza aveni moko. Ken Mpiana na Vivi. Nga na Bandundu. Soki toki nzala. Ngai Pacho Ken. Toye makolo boka toki na mboka. Toza na eloko te. Makolo de 10 heures bovanda ti 17 heures, Kofi aza na bato azosolola, bino bovandi kaka libanda wana na mur ya bamur ya Montfleury, bozeli Kofi asilisi, akabeli bino 200 $, yo Ken Mpiana na Pacho RFI, bozwi mbongo wana 200 €, boke malewa bolie malewa bolie, le reste bobaye bière oyo etikali botie na bapoche. Soki nakosi Nzambe oyo te vi nakotya Nzambe na mambo ya pamba te. Naloba des choses vraies et réelles. Nazoloba des choses vraies et réelles. Moto ayebi Ken Rwanga aza te, nalala na ye nalamuka. Omoni ademarake bo nde azongisaka nga droit de réponse te. Nayebi ba AN tout. Nalala na ye, nalamuka na ye, tozosala émission na Nzondo. Tolonge Nzondo tomosala direct TV. Tokendaka banda kitambo tina ipene. Makolo nga na Ken aller retour. Moi makasi tokendaka ata ba mon papa apesa biso mbongo. Moto ayebi Ken Rwanga oyo bavadi oyo baye koya. Vadi aye nga na yambi eti. Po azwa gaz bo ayambaka nga lokola oyamba nga bo. Anda aye na invité te ayambaka nga. So ayambi nga tala yambi manike. Nga pe naza na fimbu na fimbu. To namoni conception bango kofinga ba leader. Nde na bino oyo eloko nini. To na matière. So na ostala bia bayebi ma musique te. Bayebi ta ne boye événement boye esalama musique yango omoni oyo ebimaka na munoko eutaka na mutu. Lokola na mutu elo notion ya musique eza te. Yango na munoko eloko ebima malonga eza te. Tala nde balobelaka Fally, ye soki ba président nebo ya nebo bayebi nango histoire ya musique te. Bayebi kaka kofinga bato. Omoni Landry japonais azaka danseur mais asalaka ba émission. Obi asala ba émission bien po ani? Po awume na monde ya musique. Ayebi musique bien. Aba oyo ayaka boye, oyo ayaka oyo. Ba Fally ti ba oyo ba toza wana na ba Shikito, bo to awa na ba CNA. Biso bana kitambo toka mo flito tala bango. Alataka boye boye boye. Bango bayebi nango eloko te, ba bakuya kuya. Na biso te atambola Kester na 18 ans. Na mwana mwana zo zowa yaka, ba dans sa dream team, mambo de pana makosi bango, allez, balinga ba foyer vieux concert à Zenith, na betelo tout bango ba yeba mwana te. Lokola bana notion te, matière eza te. Ole ba biso pe bango matière, ba ba fingaka ba leader. Est-ce que bango ba kofinga na Congo to kofinga Kofi? Muto afinga Kofi, ba évolue ba mona ba malade. Mona bilo comportement ba sala, États-Unis eseka bango, Angleterre, Belgique, partout dans le monde. Bato bakumisa bango baka bayina ya Kofi. Mais Kofi ala ba fanatique monde entier. Je te dis. Mon frère, il y a quand tu parles bien. Bango ne baloba pona Kofi boye, un responsable abi Kofi bien, alingaka Tchatcho akwa na feti, musique ya mutu moko boye beti ya misusu, nzembo moko mais Kofi ebeti ata 15 rumba canon. Azomona bango bafinga Kofi, azosepela na bango. Mais maintenant la question qui oh bato ba se pose mingi, Kofi Olomide bien sûr, mais comment chaque année azalaka bien na bato, même ba collègues ne ba musiciens. Mais abebana toujours na bato, omona boye pas ba se retirer na Kofi. Bato wana bazalaka mabe to Kofi nde moto azalaka mabe? Mpo ba Ken Mpiana, ba Valdi bazalaka mpe mpo na hérite ya Kofi. Ebele bazalaka na erreur moko bayebaka te. Naye kokuta moto ya millionnaire, aza milliardaire, soki naye pembeni na ye nakotala te ke ana caro 1 million de dollars, caro boye. Nakotala salaire na nga. Soki nazwaka 200 $, nasuka sanza abenga 200 $ na nga. Soki nazwaka 300 $, nakotala tokokende tournée européenne, tozongi ata ve na 1 million de dollars. Soki tokanaki contrat wana nde toke tokozonga, apesa nga 200 $, eza contrat, etikala contrat. Bazo balingaka ke mbongo Kofi aka nango vwandu apesa ngo bango. Ah, ake bona olobani. Donc souci oyo eloko ebebisaka Kofi bon voilà. Bazwa Delpiro Mourinho bapesa bango yango to Saint James nayebi te. Bokuti mutu vwandu, bokuti mvwama. Misusu ya ndeni aosala bongo po Ken Mpiana azwi vie pa Fally eh. Ken Mpiana azwi vie pa Fally. Bona meme premier pota Bercy, Fally ti. Ah te, wana okosi. Parce que mbongo wana bandeko na ye ebima, nayoka lisolo wana. Balobi ndeko na ye moko oyo nani Angèle Muswahili atielaka ye balar. Bautaki Angola na Fally. Bazonga na jet privé. Banda liboso banda na botama na vie nanga babosa mata jet privé. Na amemaka ye. Fally na kati na boduga edi badiata tomona bango. Fally mutu amema ye. Donc azo kofinga, azo créer biloko moko boye po amilingisa. Ba compétent nde baka bongo. Ke na ye biloko moko na créer biloko moko boye po leader asepela na nga. Mosala na nga te valoriser nga te, mais leader asepela mokozwi voyage se présenter bamemanga. Bacompétent na wana, baken Mpiana na bavali na baalexi Wetchi. Bongo banani aotanga kombo? Donc naye na nga boye, Wata asali yo rien, atumboli yo te, ayebi yo te, ana likambo na yo te, obandi noka ofinga Wata kaka dale. Faut cause mpe ezala ti oza masa na nga, toke comme mobo, tosali, omeli nga la, c'est normal nakotake. Wata ayebi yo te, Wata azokamwa. Donc bango baye kokamwisa nde bato net. Soki Lweti wana, Kofi ayebi ye, okende wapi? Kofi na temps avant na raisonner to atala émission asalaka. Aobangisa bino makasi, eh. Omoni ngai napanzaka linyoko na ndi mosisa, nazoyebisa yo. Yo yebi nga te, eh. Tunaka Manika, Manika akokaka nga te. Eh, pardon, wana yaka mabe, eh. Manike oyo alobisi Cindy. Fimbu na fimbu. Alobisi Cindy, Cindy alobaka te. Manike alongwa fimbu na fimbu, afingaka Ken mpo Ken abanga osala droit de réponse. Kai nga na ya Ken akozwanga, natikaka internet, yaka mbangu, mwana mo Manike, yo leke na bagage intellectuel, azofinga na mama Ah, là, tu exagères. Nanga histoire. Navanda na bango, navanda na bango. Moni Manike, soki nabeti eloko moko, afinga Angele Moswani Makizembe ya na Ken, afinga Koko Arafat, afinga sexe ya mama na Ken. Oh. Oui, Ken aobanga ye kozoza réponse te. Nabetaka veri moko. Ezalaki nini? Nabombi. Eh, papa, oyo eza solola vérité. Ngam nazoyebi biso eza solola vérité, tozosolola vérité. Nayebisaki yo déjà oyo voilà. Ken akoki koattaquer mutu tout sauf nga. Nayeba an tout kavre na bango. Soki ngando ya biso ngolo azobela, baka na mai, nga navanda na bango esika moko, nalali na Ken, atambola na ye. Nga Ken azozala ata na démarrer, azozala droit de réponse te na Manike. Je te dis la vérité. Merci beaucoup, mon frère. Comme olobi. Lelo te, origine ya Manike place auta. Vas-y, to auta wa. Provenance na ye. Auta wa. Na bombi nanu. Eh, tozosolola awa. Voilà. Jubek na boyi ba problème. Nga alala na bango, navanda na bango, nayebi bango bien. Papi Manike ye azalaka na famille moko bourgeoise. Papa Manike azalaki na mbongo ebele. Manike batikela ye bamapangu na Bandal. Alali azotanga soi na kati ya nganda, nga abimisango, akamwa akai mpo monde ati baconvaincre amela drogue, andimaka yango. Amonaka ba bafoto ebimi, etamboli partout, alali otanga so, baza bia, azalaka nde bonga na beta yango. Donc yo mona ya danger, danger ani? Eh, danger ya courant eza nde futilité. Biloko Manika osala wana, moni bato oyo ba bagrande personnalité, bagrande personne, torespectaka bango. Nayebi mpena keno nga niveau na nga eza awa te. Oyo aza grand ngolo, hiérarchie ezalaka partout. Ya teke na touche place moko boye, mais eza na bato bazo influence, baosepela biloko baosala. Mais qui se rassemble se ressemble. Ah oui, les biscuits de même sachet, les foufous de même mbadi, les os de même plumage. Moto aosepela biloko Manika osala, c'est ye na Malnike bamoralité moko, baza na bainfluence mali na kati esprit na bango. Po moto osala basese ya ndenge wana, futilité, antivaleur ya ndenge wana, bino bosepela antivaleur. Olobokela antivaleur ya bongo, mawa. Bosanctionne bambongo, soit eza bino bato ya mbongo, bamema ye makilo wana nyonso ya drogue, bavide yango. Soki bolingi Manike, bozwa ye, botie mbongo agie, bokende ata na Suisse, baexpert, bamédecin baya kuna, bavide makila wana nyonso ya drogue, batransfuse makila mosusu ya sika. Mpo bata mbongo awa na Congo baosisa bana bango ya bombe bombe ndenge wana, bakende hôpital na Suisse, bavide makila tout, batie makila mosusu, atiki komela bombe. Bino bolingi Manike, mais bolingi ye te. Bosangisa, bomeme na Suisse, yani ozwa traitement, botikisa bombe. Oui, na bandeko ya Manike oyo baosepela, bato baotina Manike oma te, baotya ndeko na bino na erreur. Moto amelisi Cindy pema, amelisi na Kofi pema, asali même pas une semaine, ndenge alobaki directement bimi. Parole ezalaka nini? Argent. Silence ezalaka or. Moto boza ne rang social moko te, moto ba ne niveau moko te. Koloba français eza kozala mayele te. Non, dans notre pays, koloba français eza signe ya mayele. Na Manike alobaka mayele. Mayele eza atanga likambo, baréaction na yo, acte ozopose devant bato, exposition ya vie na yo na monde wana. Moto ya mayele, une sorte qui fait des sottises, c'est une sorte qui fait des sottises wana, moto ya mayele. Tobetano lisolo ya sortie na ye, l'air abimaki Manike. Avant de poser cette question, je tiens à saluer celui qu'on appelle Guy Basket, mokonzi ya deux continents. En tout cas, bino nyonso boza vraiment na besoin ya kovoyager, kokende Europe, n'hésitez pas de contacter Guy Basket, aza vraiment expert na makambo wana. Mon frère. Esalami ndenge nini? Manike bakangi ye, ewumeli te, directement abimi. Lara abimi, eya na de kombo oyo aotanga, aopesa merci: Aigle Kawele, Bubu Liondela. Et puis ezalaka na sobriquet moko boye Fally utilisaka ya la cor ya la balle, aotia yango. C'était quoi? Ezalaki bapui ya deux personnes wana nde basengaki Kofi mpe bakendaki kobundela na bavoka makasi oyo babimisi ye. Ezalaki ndeni? Betela biso no lisolo wana. Nayebi makambo na ye te, mpo nga nazala so na bango te. Nga nafandisaka bango. Ken Piana, Manike, toza na matière makambo akofingaka bato bonga mpenza na misala yango te. Mwa biloko nyonso nga naloba na ba vérité. Naofinga na motu te, nafinga motu boye, nayaka te kofinga motu te, mpo eza nature na te. Baboyaka Ken Piana bi aganyaka vine na kofinga Manike, abi aganyaka vine nga balongo na fino, nalongwa nga moko na te. Na bi bandeko na bavandi babi yo amuta mayele kozala baburiki wana te, bendana ali abendana. Yo aza mayele, yo obenge bourrique, yo obanga te? Azaka mayele. Commune mo babande bazolela, babike Bandal c'est Paris. Eloko ya boye auta biso wapi? Moto ya mayele ole, bato basepela na yo. Tomona bato basepela na balumumba barete. Ah, Lumumba, Patrice oyo azalaka, bato basepela. Ah, Musée mo, bato ya mayele, bato bazoregrete yo. Ah, papa maréchal, ozo comprendre par rapport à image. Bato bazosouer ya bato ke envoûtement ekotela bino na famille. Parcelle léguée aux parents, c'est une parcelle léguée. Baparent ndenge balege bana eloko babita Bandal mobimba, diable ekotela bango, bateka lupangu oyo basomba aino se retrouve ata na Malueta, azomérite mpa na centre ville boye te. Donc babita Bandal, babi diable akotela bango, bateka lupangu mpo Manika alonga Bandal. Bandal mobimba bameki kocaractérise ye, amuta lolenge nini. Donc absence ya Manike eza remarquable. Bato babi non, bato bacomprendre. Merci beaucoup, très chers fidèles internautes. C'est par ici que nous, vraiment, nous chutons avec mon invité. Nous vous signalons que nous, j'étais avec Djoublek, abeti biso masolo, atofingite, alobi kaka vérité. Merci à toutes les personnes vraiment oyo bozwaki libaku ya kolanda celui qu'on appelle Guy Basket, Guy Basket, mokonzi ya deux continents. En tout cas, bino vraiment boza na besoin ya kosala badémarche na bino, bavoyage, kokende wapi to wapi, quatre coins ya monde. En tout cas, Guy Basket aza mieux placé mpona kosala yango. Salon de coiffure Mi Jojo, Mi Jojo Mingu, Mi Jojo Mingu na Limoges. En tout cas, napesi yo vraiment bambote esika ozali. Honorable Patrick Atembo, honorable Patrick Atengo, excusez, président de la jeunesse congolaise, maître Célestin Ngoma, maître Célestin Ngoma, président du Palou, bambote na yo esika ozali. Kumase Photo Shalom Erkeli, bambote na yo vraiment ya makasi esika ozali. Yannick Nia le Rombox, Yannick Nia le Rombox, le seul Congolais oyo aza na kati ya Afrique du Sud oyo apeya Rolls Royce, Yannick Nia le Rombox. En tout cas, bambote na yo vraiment esika ozali. Corneli Munongo, napesi yo vraiment bambote na yo na merci. Nzambe asunga vraiment maloba na yo ekokisama. Mika Malunzi mpo na image, merci à toi mon frère. Badédicace na yo mpona toclôturer vraiment émission. Denis Lesi, biso te moto totindaka pa Molière alakso na télévision. Ezalaki na kini makambo nde tomesa, bakangi moyibi boye, akomi boye, tovandeli biso nyonso kini makambo. Chaque 20 heures bakangi bamiyibi na commune boye, moto ya moto aotala liste ekobima. Soki omona ndeko na yo e, soki omona tosutuka boye, pasteur ya banation, ya nation congolaise, ya pasteur de nation, de banation ya rebele na monde général, oleka moko kopesa ye bambata na miso. Tala caméra, tala caméra, haute escroquerie contre la personne du chef de l'État, ve na biso Kabila Che Guevara mente. O ngai naza conseiller spirituel ya Kabila, oyo ngai nalobaka Kabila asalaka remaniement, ezosalama liste avant Kabila apesa bapublie, eyaka na maboko na nga. Nga so nasi etya moto oyo wana Denis Lesi, tya moto olongola, nazotya kombo nga te. Kongo mombe makambo oyo oyebi yango te. Nazobimiso ministre, pesa nga 100 000 $ na jeep. Bapesa 100 000 $ na jeep ya sika. Alakisi suzi, tala degré escroquerie ya mutu wana textuellement président Kabila, textuellement oyo leki ya président. Totala bango mibale na Molière, totala bango mibale ya Molière, oyo leki ya président Kabila. Tembe mutu atanga moni kaka suzi wana bini. Non, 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 oyo mpena chef de l'État apesa ye 100 000 $ na mutuka. Remaniement esalama boye, nkombo ya papa na ebimi te. Ake kofunda epa général Oleko. Général Oleko akoma apesi bambata. Tala caméra, tala biso toyebi na cachot, batiaka ye na prison. Abimi kuna, église Arche de Noé epanzani, cope eza te. Aye na YouTube, akomi ne porte parole ya moto ayembi Nabukananazar. Oyo Nabukananazar ezalaki yaka Nebukadnezar. Denis Lesi, kofi ya moninga na yo te, boa niveau moko te. Donc pardon, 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 pardon. Donc pardon, nga alembaka mutu te, mutu alembaka nga. Oyo eza mbala liboso osala émission, hein. Et puis émission ya liboso, deuxième épisode ezali, nazotaka évolution na bango. Soki ba papa droit naza wana, et puis naza nga moko te. Moi moto alolenge na nga, toa 7, toa ka boye na pression oyo totala biso na bango. Et puis tolobaka na français te, po français nayebi na ngango. J'ai une bonne, m'exprime convenablement sans pour autant éprouver d'énormes difficultés. Mais nakosala émission oyo na congolité, na kinoiserie, dans le style kinois, pour la meilleure compréhension de tout le monde oyo bana à travers le monde. Mais bino bajaloux ya Kofi, souffle de vie ya Kofi apa na bino te. Soki moto aleki bino, fesala bino jalousie. Merci beaucoup, mon frère. Dédicace vraiment. Tokomi dans la suka émission. Vie na nga Edi Dior, directeur ya marketing ya Quartier International. Edi Dior, bambote ebele. Chibo Apula, Ballon d'Or, bambote ebele. Sandra Kazadi, Lisi Muzongo, limousine par rapport à image. Fele Omo la baron Lokuma, bana batetela Angelou Central, et puis tous les fanatiques à Quartier International oyo bolanga à travers le monde de Jubek. Ngai oyo nazali, naza na bango ntina lifobo. Merci. Merci beaucoup à toi. Nayebisi bino vraiment merci pour la opportunité oyo bopesi biso. Au revoir, nous nous retrouvons au prochain numéro. Bye bye. Masolo la vérité.